bandolanga nga pela za matumbo limoko ya Noël amona likambo bandolanga ngana zalaki baninga nga ba yebi ba ma Chantal ba JDC ba yebi nazaki soki to bandi ko discuter na ya Noël nazo yoso mona mutu bandolanga ko bete za mabe mais bien aussi mona mutu yebo aza ko mitika ba beta okobeta nga lelo beta nga kaka lelo ko beta nga soko betinga te ndonanga na tumbola ngamona bana pe ko mitika pa ya Noël lelo ko beta nga okobeta nga soko betinga te lelo ko biba te o wa bana ke ya Noël ko aboyine makambo bandonanga ba forteresse za na ndenge ba toujours soki ba bunite baza lezi te oh Yesu Alléluia. Ngana zaki soki to swani na ya Noël boninga bo mwana na ba ajwana soki ya do funga mona sala tuna provoquer ya betanga o beta ke lelo ko betanga kaka o ko betanga o mwana kangie na pantalon o ko be ya no ipa mona makambo do na sali tu kaka pa betanga bon tanga ko bana ko betanga ya Noël asala ndanga mbangu na rue de la forêt na boto la esiko ceinture azola ndanga asimbi pantalon boye ngabi ozui mais nazo kima ngaka kaka munoko ngaka munoko mais na ko comprendre ngabi mukolo ya Noël abeta kanga bandonanga ponga mona za ko luka ke abeta ngai ata azaina kasaka mukabeki ya kaloba milite kanda kana nzoto sikonga lokana banda nazaki te ba munoko ke soki alobi na ngate bona zoke na ko mitika lelo ko beta ngaka lelo ko beta nga muta bata boyine na ko simba na ngayo te si de jina ko simba te lelo ko beta ngaka o ko beta nga mobanya batu mukonsusu wana papa sacré o pe asona azaki na ye convalescent sikoyo ngala uteki pa ya Noël squat beta ngai tala lisu evimbi loko pe na lata na lunette ya misu mama na ngai na bengi Chantal ngai misu wa evimbi na ozonga na Jamaïque ndenge nini to luka lunette Chantal ayelinga tala lunette ya munene loko pe papa ebeki na lata na ba lunette ya misu ponga na banana nga olata ba lunette ya misu banana internat tala ka ba groupe étrogène ba bougie et tout pour la bêtise et puis biso misu bon en tout cas na lata lunette ya bomwana na profiter kanga biloko la papa ebiki na lata lunette kuna pe wera son asa zui misu a vimisi na zui lunette ya munene na tie na lisu siko ya Noël ye moko esali e pasi lisu siko nga lobi na ye siko ozo peta misu na nga est-ce que yo okobala ngai ozo pesa nga misu na nga est-ce que yo okobala ngai misu na ngai mama na ngai ya Noël ndiko kanga mawa alobi kasi yo moko mpulenge na beta yo ngana zali ngo kima yo mozo ko mitika bandola nga sikoyo wana déjà kozanga ndako na tuna de la forêt na kendaka na zongaka parce que tozaki déjà ba fiancé alors na yesu ko na alimentation na kuti mama na caisse na bizambe nga siko misu na koloba nini papa pe kuna zaki na Jamaïque parce que zaki convalescent na bino kosani bando bio so mona mutu alati ile cha mwindu ata na 23h siko na lati ile cha mwindu papa pe kuna kaka Sylvie yoko ni neche mundu ti papa te misu nazo mona bien te papa misu nazo mona bien te papa soupe kwa zaki yanke abi mama Sylvie nazo mona mwana au clair te lo bani na sa misu na kaka banda tongo ti akena okota na shamba za kana linette zo nga na bomba ka ya no la sa vivi sanga lisu bando nanga ngamo mna zaki mutu ko provoquer na zaka na kacha forteresse ba beta ngaka so ya no la betinga te na za leste Souvent, mon soussou, papa la biso abi non. Comment ça fait 5 jours, moi, nous, nous, kalamaka na linette. Na bande ka ko leka, na ke na cuisine. Papa, maman la biso déjà ça soit qui, comment je peux dire, papa c'est ça qui est. Soki, l'andela na moi na civil, l'histoire na azo bombe loko. Na zo leka ka na ke na cuisine, maman benda na linette, maman na ngaye, tala liswe. Ouais, nga bo nga liswe. Ako maman biso sacré ozaki na raison miso asige za ko vimba papa ye Sylvie miso nani c'est que voyou wana kaka ya wera mtabeti yo voyou wana kaka papa te na tuta na kina mir na yese mir nini eza kaka voyou wana wera wana banonanga ti banda wana suko papa la biso desko ba période a monde desko yango te wana ya sa fiancé kinga je pense te na fiancé nga te zaki au batama à partir à wana desko papa na biso kwa bandaka recherche ya wera son voyou moko ba nga bomela nga mwana nga misu ya Noël a chamunoko na si alobi CDJ ato ye ko lata nga na nzoto ko na ko simba na ngayo lisusu te
banda jour wana bandonanga je vous dis la vérité ti lelo ya no la simba nga suna nzoto te nga pe na comprendre ki na bi parce que na mané ko tubo nga bi ya no ako wana mobali sala ki o libala mais ozo mona ka neta zo kosa yo est-ce ko balanga ozo bebisa nga miso ngo oboliko yo ngo bebisa nga miso nga ko mbani so balanga te yebe kunya na ko bala yo kaka na ko bala ko balanga te ngo bomanga miso nga ya Noël azwa donc alapa asimba kanga sututé nga mo pe na mitali baninga nga suko bana yese ba comprendre que ya Noël abetanga babi si de ji tika pe ko lukotumula mo mbala ba kokane olobate soki suko aboma ki oliswana yo to ngoza na problème nga bi nga bala nga na makasi yo ba babi ata nga bala yo mais nga mona kake abali mwasi azana problème na liso nga mosko na mipesa discipline bandonanga donc ce qui n'a été pour vous dire que forteresse nous sous de Rolanga, yo moi si de mobile, faut mi payer sa discipline pour aucun la manango. Ce qui n'a pas mi payer sa discipline, c'est que non, na bananga sous quoi approcher ya Noël test na tango ko swana. Pour azamu to akanda zaki mutu alobara na ete. Au moins yesko kanda na yesu ka kana nzoto. Siko ngana zoto ko mitika kaka abeta nga. Siko na ko beta wana cheke na ko vimbi sanga lisu. Bandonanga ata soka alakanga libala. Aïna bala nga suko liso ngoza na problème nga mona mi pesaka discipline nga do ezali ko la forteresse moko boye na renverser ke nga mona bi suko soto oswa na ya Noël na osuka na kaka na distance batati kukuma bazaka kaka kanda na nzoto na ko liso na oswa na ya Noël mutate kinga te liso na nga moka ya mo ete kinga na kosenga bi na kitona nga boya kwa kitoka bo mona ya obebisa nga miso na ko soto oswa na ya Noël na zo kiba siko ngala komi ko kiba siko ya komi siko soki bo swani azoya siko vers yo siko ndena zayi ko kendo mitika na komi siko ko kima mais liboso ya zayi ne ko kima ko beta ngala zo ka ko mitika siko ngai siko na komi ko kima ye ndolanga na pesi témoignage au pambate pour vous dire que toza kan fermer la forteresse epelé. Donc forteresse mususu yo moko lingi kaka mutu asimbo na nzoto mama mi pesa mso yo ba beti yo ata mobali yango ayo ata mwasa yo ako sepela mona mwasi azana pota azana eloko boy donc nga mona mi pesa ka discipline nga kenabi ata to soigner na ya Noël na okina suko mitika te pona ki ko comprendre que aza mutu abege yaka alobaka mingi te sko kanda na ye nga pe munoko elata kinga yawa na kanda na awo ko beta nga place mabe na mi pesa ki na discipline mandonanga yango tozomona ke esengeli yo mutu o comprendre forteresse na o eza nini to batu o yo vandra na bango forteresse na o eza nini même na kati ya couple soki oso comprendre ke mobali na waza colérique bia beta ko pamba eza forteresse so mo ibondi oswa na kima na yo parce que Satan ndem takangi wana parce que molimo mo déjà c'est latie tombo swanaka ayebite ka zo beta yo to ayebite ka zo soma batu mususu asali mabenda ko comprendre ka sali mabe mais ali forteresse ezali forteresse. Alléluia. Oh yanda bakobaka sakala bakobaka siki. Bandonanga forteresse ezali mur moko solidement fermé que ceux qui m'ont renversé en moto moyo bima na kati ezate. To kanga bina makambo moko boye. Alors ba arme oyo ko sunga biso to bima na kati ba forteresse wana ezali ni. En tout cas tant nazo préparer matière nanga d'abord la parole de Dieu. Parole de Dieu ezali arme efficace. Mutu mususu au PC conseil à koyokate, au PC ka verset biblique, ata boyango, mais ça c'est koti. Moukom susu a ko raisonner, batea ka likambo yoba. On a eu solution ou bien à réfléchir. Donc la parole de Dieu, ezapé arme, ouais c'est na biso to renverser ba forteresse. Hein? Bizale na biso pe, batum susu par orgueil, te ba orgueil la tailler. Ato teya koyokate. Mais pensez que la parole de Dieu, que la parole de Dieu déclare que mutu ayo karate, mutu atambola mabe, aiba ke suka na wa okuta na likam. Siko yebo ka ko comprendre atazo yo kate mais parole na nozongela yeba ba batea ki likamo ba bi ke suki na tikite na okuta. Au moins muke yebo ka bandi ko changer. Abandi ko changer pourquoi parce que parole les okola épée et kota qui est traversé ba jointure et traverser la parole de Dieu ezali armée. O e renversa capé ba raisonnement. Le nom de Jésus, alléluia, oh Yabasanta, oh merci Seigneur. Comment y a Yesu pe ezali arme efficace pour nous renverser la forteresse. Na comment na Yesu ko yiko kwesa orgueil, na comment na Yesu ko yiko boya mabe, na comment na Yesu ko yiko pamela mabe, mutalobi na mabe yo pe na comment na Yesu zongise li retour à l'expéditeur. Ezali pe arme. Makila Yesu,
ezali pe arme oyo esungaka biso tobima na baforteresse tobima na baprison ya molimo tobima nazolobela baprison baforteresse ya molimo mutu mosusu ye moko ya mikangami na molimo azomonake soki asali makambo kosimba te aza deja na prison sikoyo fo kotalisa ete nzambe alobi na kopambola misala maboko na yo eza deja arme ya parole akokomprendre oh nzambe alobi akopambola misala maboko na nga alors tika nasala mpo nzambe apambola nga nzambe alobi bano na bolimbisaka moto okekotika na miso halleluya ndeko mosusu azobanga kolona tozwaka baexemple moko oyo eza nango peut-être terre à terre mais eza important moto mosusu mpo alona azobanga abi est-ce que so naloni ekobota nabanga nanga kolona soki naloni ntango mosusu ekobeba d'ailleurs balobaka ke soki oloni biloko mosusu ekoki kobima kompe kokobima te mais lonanga qu'est-ce que la parole de Dieu te dit loba nzambe elobi nini tokolona mpe tokobuka nga na kolona parce que nzambe obi na nga nalona mpe na kobuka donc nakotia parole oyo ke ngabi nde babaka avo risque péril mais tie loba na nzambe kende défendre oyo opama sala oyo okoki kosala bato mosusu bakangami na forteresse ya complexe azomona ke soki asali eloko moko boye kosimba te bato bakotyola ye bando na nga il faut korenverse yango il faut kosaute premier na liloba na nzambe makila yesu ezali pe arme oyo esungaka biso tobuka baforteresse ya bapense ya baraisonnement halleluya oh jésus christ de nazareth parce que forteresse ezali solidement bien ferme ezali fermé yoko yesanga ndonanga baforteresse bamire kutu oyo batonga na bamoelo soki combien de tonnes na mabele mpona kobuka yango eza facile te bongo sikoyo forteresse ya molimo yo korenverse yango na mbeli na mabanga mais okokei kaka na épée de Dieu bandonanga eza na balie moko eza tellement bien sécurisé que mpona kobuka yango ça demande beaucoup d'efforts bandonanga bisa nyonso témoignage moko oh je me rappelle encore merci Saint-Esprit biso na sacré na sacramento bana kitambo bayebi tozali na dépôt moko na refuge dépôt wana ezalaki dépôt oyo bacontener tout ya papa na biso yanda okomela wana presque tout yanda okomela wana papa na biso asalelaka yango bakai nakomi ta na moitié mateya na nga te bando na nga sikoyo na dépôt na biso papa je me rappelle encore porte ya dépôt na biso ezalaka porte na ye basusu compagnie yango mobimetal nete soki mobimetal ezalaka susu ezalaki entreprise moko ya bamétallique donc papa na biso dépôt na ye asalaka yango porte nango na porte ya mabende ya mobimetal mte esalaka ye charpente wana na baporte tout sikoyo jour ya pillage na 91 bakadena oyo papa na biso atiaka na porte na ye ya dépôt mpo fungola yango donc fozala bandonanga donc asécurisaki tema dépôt na ye tema ke trésor na ye ezalaki na kati biloko na ye bamarchandise na ye bacontener na ye ezalaki kovanda kaka na kati babiloko banova na kati ya dépôt wana alors asécurisaki yango tellement asalaki porte moko oyo ya mobimetal je me rappelle encore mobimetal na bakadena moko auta nango na Belgique mpona kobuka porte wana ezalaka facile te bandonanga jour ya pillage na 91 wana papa na biso azobela parce que bapillaka papa na biso eloko mpe memaka papa na biso beaucoup plus ezalaki pillage baye kopille na dépôt bandonanga basoda parce que ezalaka guerre ya ezalaka armée moto esalaka révolte je pense baye kobuka porte ya dépôt bandonanga bana kitambo oyo baza na basouvenir oyo bayebi lisolo oyo bayebi bapolisier baye mpo babuka porte babali kobeta babali na kadena bazobeta babali kobuka dépôt na biso banda 8 heures. Ce que je vous dis est vrai bandonanga naza devant Nzambe naza devant basala Nzambe bana Nzambe bozolandanga ce que je vous dis est vrai babali kobeta dépôt na biso babali kuna papa za maladi tozo protéger ayeba teke bazo piller biso de 8 heures tina 13 heures baye ko réussir kobuka bakadena biloko ebandi kobima na dépôt kaluka oyo bazwa biloko na biso ezokende wana général Mayele ami ya papa yepe
a contribué à la ya Noël pour papa le qui voyou moko bazo aotumisa mwana nga bando nga ya na mwana makam général maye le père son âme aussi atambula na photo wera na voiture parce que azo tumisa mwana muninga na ye sikoyo biloko ezo biloko bandiko 13h biso tozaka siba kubuka kate ba kolemba ba kotika sikoyo papa vandi na ndako na Jamaïque na ba mur na biso azomona ba bando eloko na yo eza yo azomona sikoyo bato akaluka bazoleka na ba pareil ménager ba pareil ba biloko papa na biso intuition esali parce que tolingaki te ayeba ki bazo piller abali ko benga sikoyo ba sentir etabi oh mais biloko nazomona ezoleka wa où eza biloko na ngati est-ce que ba piyenga bato babite boss ba piller yo te na sacré ba simbité kuna kutu ba kokite. Et mon papa lui calme dit oui parce que sécurité on a déjà la porte na ba kokate mais biso mo déjà to yeba ki basi ba piller biso papa zo mona biloko zo kota na kaluka abi me ba marchandise on zo mona oyo ba carton oyo mais oyo za biloko na ngati mo biso to kena kitamo to zo tali ba zo piller biso mo oyo zo tala papa mukeke papa tuni Sylvie ba piller papa te ba piller te mais biloko na zo mona zo kota na Jamaïque eza biloko na ngato bi te pa ba piller te bandonanga. Si quoi imprudence moko salaka, si quoi je me rappelle, général Maëlle tant azolu ko placer la sécurité, aïe ko se souvenir après pas ya sacré na sécurité té parce que général Maëlle azali l'aime sous des temps ma ba poko mususu azwa ko lekisa ma RNA na bureau papa. Aïe ko se souvenir et pas ya sacré, ya ke ko tia sécurité na porte alimentation. Mais abosa na ki na dépôt et sika wapi motema ya mutu na ezalaki. Tant qu'on a placé ma soda dans l'alimentation, déjà na dépôt va plier. Si quoi est prudent si mon compte et la kibiso, biso no so si quoi to kumba na loenge to so tala e wana to za bana to so lela biloko na biso. Papa Gigi na epte so kazaka ka papa Gigi ou alimentation Gigi. Yepe ba piller qui était ma so quoi le bi ah loko ba piller nga na ke na ko se consoler pas ya sacré. Papa Gigi kuna na chibangwana a dusoli nzela Jamaïque makolo aye na ndako kuna Jamaïque imprudence mutu azaki te siko papa batus bazaki kaka attirer na pillage siko santé azaki là monika oh c'est moi papa Gigi et tout ba moko a sali imprudence à côté si papa Gigi ba mo papa alors que papa zaki la ba repos médical et tout et puis tozo protéger tobi non le quoi papa zo bela bo il faut pas kaye ba ki ba piller siko Gigi papa Gigi ta ma continue na kachandaku papa la ramonié abi vieux Gigi parce qu'elle a vieux papa abi vieux Gigi boni vieux Gigi nazo ka ba piège ngai pe wana yebite kuna na sacré pa nga mais bat ba yesinga ke pa nga ba simbité papa Gigi sikoyo yesu abi oh sacré et pas nga ba piller qui déjà kala mais pas na c'est grave encore ti sikoyo et pas na ba zo piller ba moko l'état sikoyo maman na biso moko so pe maman le kazaïso aya komona ke papa zana mupaya papa Gigi asa yebisi papa o me sacré yo zana retard et pas na okuna kutu pillage ti sikoyo zo continuer nzambe papa na biso abandi ba piyenga pasi na ngai mbongo na ngai ya pasi mbongo na papa bandi ko lela ba moto la to bi papa Gigi o sala ki mabe papa yebite ke ba pilla ki biso bandi onanga. Donc, nazo test bino ke eza ba place mususu ceux qui sont tellement bien sécurisés, il faut beaucoup d'efforts. Donc, yango biso pe na molimo eza ba situation mususu tellement okangama nango yo sécuriser ba penser na yo, o sécuriser ba raisonnement na yo ndonanga. Pour na oza la même délivrer nango, il faut beaucoup d'efforts. Même ata bato ba buka ka biso na dépôt, ba fournisseur ba effort parce que de 8h à 13h, de ba réussir ko buka dépôt na biso. Bandonanga. Ceux qui ont au mimoni posé la carte à forteresse, parce que forteresse a lié bien entouré, bien sécurisé, bien protégé. Satan sera sa calibre à tunaye, n'a pas pensé, n'a pas raisonnement, n'a pas makambunaye wana, donanga. Pour ba kango, pour au kango il faut beaucoup d'efforts. Il faut yomoko pe on dit ma cause de délivrance. Il faut yomoko pe osa la démarche à mon limo, osa na kondima, osa na parole, osa na comment on appelle ça encore on utilise la arme spirituelle pour renverser, au pouka. Bandonanga, na petit témoignage, pas par orgueil. Pour nous tester que l'eau nous sommes bien sécurisé et que l'eau que na kati pour nous il faut que ça la démarche est belé. Yo pe moi na zame ceux qui m'ont lit mon ayo. Et ça na kati forteresse c'est satanique. Il faut beaucoup d'efforts pour luka délivrance na yo. Bato ba piller ka biso na dépôt.
ata bapiyaka biso mais bafournisaka basilisaka babale de 8h à 13h baréussi kobuka dépôt. Pourquoi? Parce que ça a bien fermé.